98 ou 99, Fally déjà ntango akoti Quartier Latin, Maître Gims aza nano likambo te. Mosusu mpe soki oyebi te, Defao nano azwi ye te, mpe ya sonam azwi ye mpe te apo amema ye mpe na Poto. Fally Ipupa na 2006 abandi carrière solo, Maître Gims azalaka mpe kaka te. Fo bazala bapassionné Léopard, bauti dans le néant, bakomi baFally Ipupa. Album le roi badroit chemin, soki ebetamaka na baFrance, elinga ezala certifié na babiloko oyo boolakisa biso ya Gims wana. Nde boye na maison moko na ville, jo moko bo asalaka baCD na ndenge na ye, aoteka yango mpe na ndenge na ye, sans compter oyo artiste abimisi, atieli biso na marché. Maître Gims aza na talent koleka Fally Ipupa. Fally ne travaille pas chez Maître Gims. Fally mpo azwa décision ya kifali, aodépendre na Maître Gims te. Soki Maître Gims aboya kondima invitation, eza par rapport ya Maître Gims na bureau na ye na makambo na ye. Fally mpe soki andimaki yango, eza mpona makambo na ye na bureau na ye. Bayebisaki ekende, batravaillaka en collaboration te. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye, bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Bienvenue à vous qui nous suivez de partout dans le monde. C'est l'heure de votre émission Clégie Show sur votre chaîne Congo Essengo officiel plus télévision, une chaîne qui vous actualise à tout moment, hein, à tout moment plutôt. Na ba moment bozala na posa bo se divertir, boza actualiser, eza chaîne oyo epesaka bino information à temps réel. C'est Congo Essengo officiel plus télévision. Clin d'œil à toi, Melomax, hein, qui est derrière la caméra. Pourquoi pas Berlive, Berlive, caméraman, monteur, mon frère, et puis le plus beau. Je te salue, Berlive, na pesi yo pena ba mbote na yo babisika ozali. Azaka liboso ya ordinateur, même Melomelo so alongwe kaka na nsima liboso ya ordinateur neti na film. Lelo naye mpena kosolola na baabonnés na biso na bandeko batalaka biso. Nazwa mpena temps ya kosolola na bango par rapport ya bamakambo oyo ezokende mabe, ezokende mpena Fally Maître Gims, Fally Maître Gims. Tokosolola na bato eya na bato mosusu so bamoni baodéfendre Fally Ipupa, bango baonionga ah, na monene Gims, Gims aleki ye, Gims, Fally Ipupa bima lokola moindre. C'est pas que naza warrior, mais nga na défendaka rumba, nayokaka rumba, na suis rumbiste, na défendaka rumba. Tozodiminue bavaleur ya bato mosusu mpo kaka baa bacongolais, mpo kaka haine na motema mabe ekomi koleka trop. Mikolo euti koleka, Fally Ipupa azalaki mwa bien to ndenge aza bien te na bavieux ya Wenge. Bato batangela Fally bavieux wana makambo basala, badoyen babanda déjà kala, basala déjà banda kala, bango déjà basala, bango da basala, bango da basala boye. Mais batali yango te na part ya Maître Gims et puis na Fally. Bato batali yango te. Na 98 ou 99, Fally déjà ntango akoti Quartier Latin, Maître Gims aza nano likambo te. Mosusu mpe soki oyebi te, Defao nano azwi ye te, mpe ya sonam azwi ye mpe te apo amema ye mpe na Poto. Maître Gims wano nanu amikomelaki te. Tozonier Maître Gims te, mais tolinga totalisa bato ke oyo aza judoka te, oyo nde musicien te. Bango na bango bamusicien, boxer aza te na kati na bango. Fally Ipupa na 2006 abandi carrière solo, Maître Gims azalaka mpe kaka te. Bato batali yango te. Maître Gims ayobanda carrière solo, toyebi mpe so nabosani te, 2013 comme ça abandi carrière solo. Bamaître Gims baa na bafacilité, babotami na bapays oyo ordre eza, facilité eza, a musique eza ya likemba déjà. Mpo na nga, baFally baza bato faut tofélicité. Baa bato faut bazala bapassionné léopard, bauti dans le néant, bakomi baFally Ipupa. Maître Gims mpe auti dans le néant, akomaki Maître Gims. Mais Maître Gims abotami na pays oyo eza na facilité makambo ebele. Maître Gims abotami awa, plutôt akei kobesalela musique. Maître Gims akei esala musique na pays oyo eza bien organisé, pays oyo baa na facilité ya makambo ebele. Baalbum lokwa badroit chemin, soki ebetamaka na bafrance, elinga ezala certifié na babiloko oyo boolakisa biso ya Gims wana, badisque de platine, banini, elinga ezala mpe certifié. Malheureusement ebimela na Afrique. Okende boye na maison moko na ville, jo moko boye asalaka baCD na ndenge na ye, aoteka yango mpe na ndenge na ye, sans compter oyo artiste abimisi, atieli biso na marché. Vous voulez me dire que Fally, soki asaliaki musique na ye na France, alinga azala na baplatine te, alinga azala na badisque d'or te, alinga azala na badisque de diamant te? Maître Gims aza na talent koleka Fally Ipupa? Totuna. Fally mpe aza na talent, sauf que bapays to bamboka oyo basaleli musique eza ndenge moko te, eza organisé ndenge moko te. Awa banoko baosala musique, baokemba, baosala musique na batinel. Abanda koyemba na batinel, akembaka mpo bazwa ye nao na orchestre ya mutu likemba. Ah, musique esalema, faut yeba okota na note, faut yemba na gamme, faut boye na boye, ta baprocédure ebele. Mais eza bagenre bamusique oyo ebele baosala na bafrance te, ke bacréelo da but moko boye, oye kaka po rape. Facilité oyo bango baa nango eza oyo eza awa te. Et puis baFally mpo babimi, basali succès na bamoma nini? Eza bamoma oyo te. BaFally mpo basali succès na bamoma oyo Papa Chéri JB mpe na Papa Chéri Werrason aza Werrason, Igwe de la Forêt. Koffi Olomide aza mpena Koffi Olomide. Oya teke vi alembi bave daa, bakomomonake basali datu te. Ntango baza na bango, ntango bapapa Chéri baosala bakipalakipalaki nzonzwaku ya bamoma, baFally mpo babimili. Faut kofélicité bango, faut kobetela bango maboko. So toyokóma na makambo esali ke bango mibale bazala te, to bazala en bon terme te. Fally ne travaille pas chez Maître Gims. Fally mpo azwa décision ya kifali, aodépendre na Maître Gims te. D'abord de 1, soki Maître Gims aboya kondima invitation, eza par rapport ya Maître Gims na bureau na ye, na makambo na ye. Fally mpe soki andimaki yango, eza mpona makambo na ye na bureau na ye. Bayebisaki ekende, batravaillaka en collaboration te. Mpo soki Gims aboyi, Fally mpe faut aboya te, to faut soki Fally aboyi, faut Gims mpe aboya. Nikomi lowa Fally amemi ngambo ndenge nini? Akendaki, bamosusu batieki, basimbisi ye touche, bamosusu batie balaison di, ekomi ebele. Mais toza wana mpo totalisa bino réalité. Toza wana mpo bocomprendre ke non, Fally aza Fally, Maître Gims aza Maître Gims. Soki Gims aboyi na ye invitation, Fally akokende, tout comme mpe Fally akoboya, Gims akei. C'est normal. Moto atravaille pa moto ate na moto, asala makambo na consentement na ye, na ndenge ye alingi asala makambo ya carrière na ye. Makambo wana elekaki. Macron mpe aye ti awa, makambo eleki. Maître Gims aye kobima après. Atenir mpe bapropos na ye contre Fally te, atenir bapropos selon ye. Na motema mabe ya peuple congolais, bazwi bapropos ya Maître Gims, bali bakomisa yango lokwa arme oyo fo ebomela Fally. Tala kutu Maître Gims aboyaki kokende ye mawelisa, atali te bato bakufa na Est, atali te bato bazoboma bango na Est. Ah! Yango wana président Macron alobaki: biso na Congo tokokoka komise en charge te, mais tozolelaka na bakombo ya bato. So tocontinue boye, tobanda mpe kaka kolela na bakombo ya bato. Il faut tomise en charge bato oyo tomona na miso na biso mibale, eza barebelles M23. Biso faut tobunda nao na ba M23, tobanda oluka te bato nini baosoutenir bango. Bato baosoutenir bango baobunda te, baopesa baoka minduki, baobunda. Ba M23 baobunda mpe kaka na minduki. Biso faut torepousse bango kaka na minduki. Tokomolela na bakombo ya bato, a baokotela bango, a baosala boye, a baosala bango boye, a baosala bango na makambo oyo toza na bapreuve te. Naokondamne Maître Gims te. Bango peut-être baa na basource d'information eza vrai, fiable, ke Macron asoutenaka Barwandais. Nga na nango te, peut-être mpe Fally amonaki yango te. Makambo wana nde esalemaka, motu mo ayeba ayeba aza te. Mais tokomolatisa bato mosusu bacharge: Fally pasala boye, Fally pasala boye. Mais Fally azotala intérêt na ye. Fally azovivre mpo na carrière na ye, azosala makambo na ye mpo na carrière na ye, aosala yango mpo na motu te. Peut-être elingi eyebakisa un plus na carrière na ye. Président français invité yo, tomona yango pete, tomona yango moke mpo eza Fally. Mais yo moto otala nga, yo moto oza occasion otala nga siko, président Macron apesa invitation ana bosenga na yo, yo boya koya na bamusiciens baévolue awa na Congo, oyo baévolue awa na Congo, basalela musique na bango na Congo, ndenge mpe Fally asala ya ye na Congo. Nani aoboya? Po abeda shuka ya pamba, so abengi bao baokeba mbanga. Eric Mandala ka ya pamba, so abengi bango baoke mbanga. Siko Macron abengi bino, bino boboya. Bato ebele oyo bozobwaka kaka na batv, baza bato baza impliqué na makambo ya baguerre ya baEst. Toyokaka yokaka bakombo na bango, me bino botali wana te, botali ya mundela, bato wana France. Totika kozala baméchant, totika kolakisa bato ki motema mabe, mpo eza kaka Congolais moto aye na Macron, batamboli ne na Bandal. Yango wana Congolais omona mabe, mais Congolais azomona mabe soki ezalaki ye alingi alatela yango bapete. Ekomi Fally mawelisa, Fally azowelela, ma en réalité azowelela te, en réalité azowelela te, aosala mpe kaka carrière na ye. Maître Gims aza Maître Gims. Maître Gims abetaka baconcert na baFrance wana, bastade de France plein ya craquer, nde mpe Fally Ipupa tomonaki asala ye na Martyr. Donc boko bandomema biso na terrain moko boye teke ya beta kutu bastade de France. Oh, Fally pa beta stade de Martyr. Et puis Fally Ipupa, King Aigle, abeta mpe déjà stade de France. Nous Africains, bawer président Werrason, Igo de la Forêt, Fally Ipupa, bazalaka ba deux représentants congolais na nani maso nani Jesse Matador, babeta stade de France wana. Et puis nanu mpe akufi te. Soki eza défi à relever, eza stade de France. Fally na akufi te, akoki mpe kobetango. Donc soki défi ya Maître Gims pa Fally eza Stade de France, c'est que Maître Gims mpe défi ne pa Fally eza Stade de Martyr. Totika kodiminue bato, korendre bato bamoindre mpo na kopesa bato moko bo avantage. Bango tu baa bacongolais. Bapropos oyo Gims atenaki eza ye, eza koengage ye, ezalaki contre Fally te. Bapage na biso, bato baogere bapage na biso baza bavrai bato, baoya na bapolémike awa, baza bavrai bato baoya na bapolémike awa. Awa toyebi te soki eza nini na bino. Maître Gims atanga komba Fally te, mais bapage baya nango ake Maître Gims aotenir bapropos contre Fally. Bawarrior mpe bakotika bongo te. Bawarrior mpe fallait baréagir lokola bawarrior. Omona edayaki bato bazwi camp. Jusque là, l'artiste Fally Ipupa arépondra nanu te, aloba mpe eloko moko te sur makambo oyo. Mais déjà ozomona baartiste musicien mosusu ole Fally ole baboma moto ke bandeko na bango, moto ezoya, vent moko ezoya. Mais kaka baartiste congolais, omoni ke bamosusu bazwi da part ya Maître Gims, bamosusu bazwi déjà part ya Fally Ipupa. Non, arrêtons avec ça. Analyse oyo tosali yango te mpo todiminue Maître Gims, mais mpo na olakisa na bato ke Fally Ipupa, c'est un grand. Bokorendre ye moindre te mpo Maître Gims atenir bapropos moko quelconque, bawara oyo batelemeli yango. Ale bomomisa Fally Ipupa lokwa papier mouchoir ya Maître Gims. Non, mutu oyo asalaka honneur ya Congo na États-Unis ayebake bato mosusu mpe basalaka honneur ya Congo na Burundi. Soki osala musique ezosala honneur ya Congo na France, oyo aosala yango mpe na Djibouti osalaka honneur ya Congo. Honneur ya Congo ekozala na coin moko boye te to na facette moko boye te te. Ata na Braza osalaka honneur ya Congo, na Congo ya ngambo osalaka honneur ya Congo. Nde Maître Gims asala yango na France ke akanga France, akanga monde, akanga Europe. Fally mpe asala yango na coin moko boye. Boxer aza te na kati na bango, judoka aza te na kati na bango, ce sont des musiciens et puis bazodéfendre couleur ya drapeau ya RDC. Toti kokitisa bato mosusu, baza bahonneur mibale ya mboka na biso na musique, comme bajeune après bapapa chéri JB Mpiana, baKoffi Olomide, eza bango, baFerre Gola, Jésus de Nuance, bamaestro Fabregas. Nga na kokitisa musicien moko te mpo na avantage ya musicien moko. Na koloba oyo osala moninga mabe, na koloba baPatrick Beckham, baibrator, bamaterazi, babina file. Tokotikala jamais kozwa avantage ya mutu moko mpona mutu moko. Baosala baguerre oyo eza loyal. Torendre baninga mosusu bapapier mouchoir te mpo mutu moko boye ayembaka na France, asalaka musique ne na France. So eza bongo, Fally mpo oloba Maître Gims abelela ye légende vivant, bango nde bapesi bango bagwa musique oyo. Maître Gims, bapropos Maître Gims wana atena, botala yango te. Boyeka awa nanu yo moto olobaki Maître Gims ana baplatine, ana badisque de diamant, yo somba CD moto ya Bluetooth naza nde osombaka CD ya mutu te. Molobaki bazwaka basingle d'or te, bazwaka badisque d'or te, baplatine te. Azwango ndeni? Yo olingaka batindelo na Bluetooth, tindelanga na WhatsApp. Fais un effort ya yo mpe yo moko ndenge oza wana, osomba mpe nanu mizika ya mise moko ata na iTunes. Bolingi baninga basala baeffort, basombeli bino, bino baotindela bino. Ale bomanke lisusu baartiste respect. Place oyo ekopesa Fally baplatine eza Congo. Moto akosa bino te, na facilité eza Congo. BaFally, baFerre baobunda bamusique na bango etekama ailleurs, bazoremporte batrophée. Batrophée wana eza awa na kati ya Kini te nde toopesa bango, to na kati ya Congo Kinshasa, na baprovince na biso toopesa bango, mpo to wana culture wana te ya kosomba babiloko na ba iTunes. Bato baa libanda na mboka nde baopesa bango batrophée wana. Parce que Maître Gims aza na facilité ya pays oyo aza, eza organisé, puis baza doué na makambo wana. Avantage ya moninga tokobafo yango te, mais baoyo mpe baa na se, todiminue bango te. On est arrivé pratiquement à la fin. Nalingaki tosolola boye mpona tokitisa bavaleur ya baninga mosusu te, mpona baninga mosusu. Prochainement tokotangela bino nombre de concert oyo Maître Gims abeta na monde awa na Clégy Show, nombre de concert Fally Ipupa abeta na monde, nombre de trophées oyo Fally Ipupa azwa, nombre de trophées oyo Maître Gims azwa. Mon directeur Yannick Bongondo, clin d'œil à toi. Mon vieux Junior Mboulaka, vieux moi propre ya SPP ya beauté. Miguel Dangote millionnaire depuis États-Unis. Mbote na tokotanga bamerveille ya bamusicien nyonso to baosala baguerre lelo o Fabregas na Héritier, tokotanga o Bina File na Kingandi, tokotanga o Ibrator na Kingandi, tokotanga o Patrick Beckham, Lady Maître le Chancé, tokotanga NF Nono Fuji, welcome to Kinshasa mon vieux, je te salue. Tokotanga tokotanga. Je suis arrivé à la fin de notre mission, mais eloko mosusu ezoleka na ville ya Kinshasa ekomobangisanga. Moto asala iPhone alukeli bana basi ya Congo makambo. Un jour y aura des bébés to bana mosusu abotami, toyebisa emoni oyo yaka na mokili mpona iPhone. iPhone moto esalaki oyo na mokili, mama azalaka na mposa iPhone nde azwa yo. On se retrouve prochainement, bye. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez, on n'est pas.